Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toute la vérité. Muchopi na Barcelone baseki ba chroniqueur o babande kusala ba live pona makambo ki lesbianisme na ye. Alobi bo abanga bato atik. En fait, likamamo isa boy. Avant na koma il faut expliquer bino bien. Après na otie la bino vidéo a utiliser ba base o ezo leko yo pour actuellement izana pasteur moko apesa ki prophétie. Na otie la bino pe prophétie en temps na mona ki yango na bomba ki yango po eza pona makambo a match. Na ruluka na oluba so na lobi ka muke na otie la bino prophétie wana après na otie la bino mama na matière moko. Bapanzani bato basangana pona ofinga sila bapanzani fo boyoka bango a live nde bazoswana na kotia ezana pasteur moko apesa ki prophétie bo permettre ngana luka prophétie en to yoka ensemble ou bisot na loba so na siso loba nde na telebino prophétie ngoti po muchopi alekeli nde na video wana po ya opesa message na ye po ya koseka ba chroniqueur na bata ba TikTok aseki bango alobi aobanga banga bango te po yebi ke so likambo ze koleka bozo ko se souvenir na live mo na tila kibino quelques jours awa je crois ça li 2 jours na banda loba ke Bellevue apekisi muchopi asala live tayebisie que ato moni internet epeli ndeni ateza likambo eza vrai ateza faux yo fandaka akimia ekoleka nango bato baobosa na bango en fait elo mo na comprendre na histoire o eza que bato baosala mabe bayebi ke o bazosala wana eza nango mabe bayebi ke baosala eza mabe bayebi ke ata soki likambo wana eyebani ata soki bato ba crier au scandale et aux anonka pour un temps après eleka nango ekoleka donc basalara makambu nango ba se prépara moralement mentalement que soit likambu o epete epeli eza nango grave te po bato bakoloba na bango ka après likambu ngo ekoleka nango ekoya ndongo après ekoleka. Dans l'entretemps ba vie ya bato mususu eza kobeba. Na ye ko comprendre pourquoi est-ce que Duchesse alobaki pe aza victime. Na ye ko comprendre pourquoi ba comédien bazalaki silencieux. Na ye ko comprendre pourquoi ba tchate lo côté po. Na ye ko comprendre que makambo o ebimi na réseaux sociaux. Oui, ebimi na réseaux sociaux, mais qu'en réalité eza nango ba réalité ba vie na bango ba mesana nango et puis ba se prépara déjà que ba banga na bango te so likambo ateye na réseaux sociaux to banga na biso te on s'en fout omoni on s'en fout et puis mutaza ko encourager ngo ezali Barcelone muta posté yango na chaîne je crois ça fait 2 heures du temps posté yango na Facebook na ye. Donc eza message oyo muchopi aye kopesa biso. Eza na pasteur moko asalaki prophétie pona makambo a match. Na olukaka video yango atiaki penda mais na ye a coupé vraiment déjà que ce qui est loko boye salimité en tout cas ça qui ba prédiction pe belé so mona ki onte bo permettre ngai na si sa koloba na koluka video yango na kotia pasteur en kutu a préparé ki église ne bien penza pona bato ba ya kotala match kuna ba mona ndenge ekozala tango victoire ba léopard ekosale en tout cas pasteur wana se prépara ki bien a se prépara ki penza bien ozomona donc pasteur wana po touti kopola face à Colombie je crois au match où te kozala 3-0 mais avant wana pasteur wana saki je crois ba prophétie belé prophétie ya match à Congo a salaki
ba prophétie belé en tout cas aloba ki mingi aloba ki trop nga kutu moi soki sali kutu bo église ne abaki soki to organiser soki D1 abaki to organiser je crois D1 abaki to organiser D1 abaki apesaki asala ba prédiction na olukela pendant que na oloba boy na olukela bino video yango avant na tela bino video muchopa alobi parce que makambo o muchopa alobi eza na lien na makambo prophète alobaki et puis a profiter alobi ke batu neti ba TikTok wana na bangaka bango te ekoleka donc ozomona ke oui non la famille video muchopa oyo et na réfléchir mingi je me suis dit toza vraiment na inversion ya ba valeur alors sokoza parent ce sera mieux yo obatela mwana na yo moko batela mwana na yo moko pourquoi obatela mwana no yo moko batela mwana no yo moko po soki obombi ete société na biso eza na ba antivaleur ebele tango bino boko dénoncer bino bokasi lokola bo dénoncer eloko wana po batu mususu ba appuyer bino likambo wana esila nzoka batu mususu baza pe na sima likambo wana eza na mama moko aza na Londres abengaki nga lobi tanga alandi video oyo ya tata mwasi ba Bellevue nazaya kosala mpona makambo ya Bellevue bi eza na basi ebele ba na poto misusu baza pe basi ya mabala me baza balele alors likambo oyo ata mokolo moko te bakotika kosoutenir Muchopi bato bakoleka te bato bakodénoncer te bato bakodénoncer baza kaka moke parce que basi ebele na poto baza na bango ba deux fois et phénomène wana de plus en plus basi oyo ba deux fois oyo baza na poto bakitelaka mingi bato na Kinshasa donc aza deux fois fanda na poto maza na mwasi ne azaka na Kinshasa omona kaka mwasi akomoloba naza Kinshasa mona so neti baza neti na ba construction boye mobali na mwasi baza na ba construction bakotonga bakotonga mona mwasi akomi kolinga mingi akende Kongo nzoka aza na mwasi ne kuna na Kongo oyo akendelaka aza na mwasi ne oyo akendelaka azali donc baza wana penza donc balobi aucune fois bakotikala kodénoncer eloko elekaki na Muchopi po kaka Muchopi wana eza na bato mususu pe bautaka poto ayeneka mpona Muchopi wana donc eza vraiment entité neti la fois passée likambo bimisaki neti nakoloba nde nini mpona neti Bellevue omoni mpona neti Bellevue mpona Bellevue baosala eloko te parce que eza eloko moko eza penda ancré na famille libota parce que bakutu famille libota eza on dirait kokatégorize yango na monde ya théâtre na monde ya bale eloko wana penza eza penza donc eza pasi na ndenge pe babanalize na bango yango on a tellement banalisé ça babanalize yango yango moni Muchopi azalaki très à l'aise yango bomoni nani oyo nani Bellevue ayebisaki Muchopi azala na ye à l'aise afanda kimia ekoleka pourquoi parce que aza nango na expérience penza aza nango na expérience que makambo ekoleka nango basi bamesana eza biloko moko basi bamesana nango entité esi efanda nango bafandisa makambo na bango pasi na nga nayoki eza kaka que les antivaleurs comme ça là bino so ebotelemeli yango eza mwa pasi esila pourquoi parce que
parce que bato baza tellement na nsima ya makambo wana. Bato ebele basalaka yango bakosoutenir yango te, bakobima te, baloba te. Eza na eloko moko mpe ndenge naloba kaka partir ya makambo wana. Eza na bakomedi ebele ka ndenge nani abanda ya koloba. Abi bakomedi ebele bazala kobenga la Rose. Bayebisi aloba makambo te. Aloba te. Abomba bango. Donc il y aura des gens qui ne vont même pas soutenir. Parce que beaucoup de gens se retrouvent qui na kati ya makambo wana. Na pesi vraiment raison na la Rose. Na pesi raison makasi na la Rose. Ndenge azalaki koloba. Aloba ki yango vraiment baki bato ebele bazo benganga bazo loba. Bazo yebisa ngai. Ozomona. Bazo yebisa ngai. Natika bango. Ozomona. Donc likambo oyo na osenga kaka na baparent babomba bana na bango, babatela bana na bango, batika te bana na bango babeba, parce que mokili oyo eza nango ya kobeba. Soko moni likambo avant que ekoma trop tard, toi protège tes enfants. Banda kopesa déjà conseil na bana na yo déjà bien avant. Conseille tes enfants lakisa bango oya mabe na malamu, parce que bato bakosalelo bana mabe, bato bakosalelo bana mabe, baza na bango na bato bakosoutenir bango. Eloko mosusu esali nga pasi eza que naye ko comprendre que le monde oyo eza dirigé par le diable. Eza dirigé par le diable. Donc omoni muchopi na ndenge na esprit ya ki na vrai esprit pour non la bino vidéo wana na vrai esprit muchopi azui support monde temps likambo wana ebimaki boye bato basalaka même vina muchopi babengaki sima babi muchopi kobanga na ote biso tozo soutenir yo malgré tokobima te et tozo soutenir yo dans un makasi 2-3 jours eleka na oko kano soni te ngapi na konati yo poza konati kona na finga to yebani dans des histoires comme ça. Yango omoni muchopi aza très à l'aise et puis a continuer vie na ye a sa la vie na ye parce que bato ebele baza na ba vie wana ebele baza nango moyen ba condamner ngo ezate moyen ba lakisa bato gravité ya likambo ngo ezate. En réalité so botuninga question ni la chou na koloba que en réalité ngape na omwana ngo penza acte wana ya kozala des fois orientation sexuelle ya muchopi ne me dit absolument rien. Le problème c'est que si tu veux t'orienter sexuellement na ndenge moko, il ne faut pas obala. Ça de 1, de 2, il ne faut pas indexer les enfants. Ça c'est de 2, de 3, il ne faut pas comme ça on le colle harcèlement. Parce que biso en Afrique du Sud ba ratifier loi wana. Mais ba parents quand on est dans tikoloba toza en époque moko boye il faut ko fandisa bana ko solola na bana omoni yo nzamba sali o mwasi tikala mwasi moko ta kokoya ko lobelo ke zala mwasi na ye yo za mwasi ya mutu te oza pe mbali pe ya mutu pe te. Donc vraiment il faut ko fande la penza ko fandisa eloko wana eloko wana faut efanda na mitwa bana po ani po il y a de personnes qui soutient donc muchopi a seki ba chroniqueur abi na obanga bino te na retrouver vidéo ya prophète ango na tela bino eza moi 5 minutes donc so na sisi koloba awa na tela bino vidéo wana na banda na vidéo wana ya prophète wana parce que elle était en train de parler de cette vidéo là alobi prophète kobanga na ote pourtant otopoli batu babimiti oyo bakopesa prophétie bapesi mutu nyonso abimi alobele ya prophète okosi misupe bakoteli nde muchopi pa abimi alobi prophète kobanga na okutu te nga kutu bato a TikTok na banga ka bango te donc alobi ekoleka nango parce que ye pa ebi ka uti na makambo ayebi ka uti na makamba minene mais eleki nango donc conseil onga na opesa ba parents lelo na émission nanga
avant natiela bino makamba muchopi et puis natiela bino ba son kaka ya kuna ndenge babebani kuna ba nzamba sila pandi bango penza bango basasociaki mama na Enoch na Karine basasociaki leo bapanzani. Qu'est-ce qui se passe na otela bino ba vidéo wana na suka tozoka Karine opesa explication na otiango pe na suka mais ngaki na banda na sujet oyo pona réveiller moi ba parents bino moko bomoni ndenge to bimisi ba voice to dénoncer bomoni pe live famille bote salaki mutu ya bureau ya Bellevue alobi que Bellevue mutu alobela ki muchopi afanda kimia amata na ba live ta pesa explication te ekoleka, c'est-à-dire que bango bazana expérience ya makambo ango bango bazana expérience ya makambo que ele kaka les kaka donc banaliser na bango ba fait wana nyoso pour bayebi que expérience na bango bazana ngo makambo na bango ele kaka. Alors conseil zaka na ba parents batela mwana na yo bomba mwana na yo parce que mokili ya lelo baby mokili ya lelo kufi mokili ya lelo mabe ekoma malamu soki olingi otelemela ba anti-valeur lokola yo za mutu ya anti-valeur te okoya kobima victime alors que yonde mutu oza na raison ozomona okoya kobima victime alors que yonde mutu oza na raison. Donc avant que to koma na ba misika mwana nga baby mutu bwa baby si mwana nga mutu bwa sali bwe na mwana nga batela mwana na yo pesa ye conseil na ndaku lakisa ye mabena malamu na ndaku na nini po mabe koma te na nini po eloka nini koma te ozomona pona nini po eloko boye koma te. Donc lakisa mwana na yo mabe na malamu lakisa ye eza bien pona ye kwana eza message oyo nazo pesa na ba parents penza surtout leçon makasi pona makambo muchopi na ndenge abimi aseki biso ngelo ba que il faut to bandango na makambo na ndako. Alors naotika la bino vidéo ya muchopi ye moko ndenge za koloba et puis naotika la bino vidéo ya prophète wana ndenge alobaki par rapport ndande muchopi alobi et puis naotika la bino ndenge mama Enoch na Karine babebani nga na ozonga na nga lisusu te tokutani ka na vidéo ya sika bolanda. Ngai na opesa faute pas ya coach. Il fallait coach ayoka au prophète alobaki alobaki. Ce qui n'est si méchant qu'à bêta qui topoli. Mais tellement méchant qu'à bêtité. Voilà qui de base na ye o azomona bale mingi azomona bi mingi na makolo. Ya méchant. Ça va qui baka voisin na bi na wissa. Mais qui défense ko souffrir, défense peut souffrir. Gardien à Rognon comment t'ont félicité plus de 9 tirs cadrés. 8 tirs ananine. Respect na mosala nkolo, respect na mosakoli ninga zo sakola. Biso so bana monde entier, to fait sa chance na 3e match contre Ouzbékistan. Baki match makasi za Ouzbékistan. Tozo finga ye. Et ce prophète oye sukoloba. Koloba pona kombo na yesu za o molimo nkolo. OK, prophète na on peut so ka courage ya. Internet esenga na ngobongo ya ta ba finyo niveau talami. Niveau biso to sepeli na yo. Niveau za na succès. Bana nzambe ne bafundisaka. Na ebiso. Prophète na nganga ndenge na encourager yo. Neto lingi yo. Yaya, papa za makasi. Simba. TikTok, baba kobanga ngote papa. Kobanga internet. Ata ba fingi ko leka. Monene. Mais je vous préviens déjà dans le match de Zoya Bakambo est prévu pour le but. Amen. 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 Je vous préviens déjà dans le match de Zoya. Amen. Il y a 3 personnes qui est prévu pour le but. Oui, ça va arriver. Ça aussi prévu. Mais cette fois-ci, il y a Méchac qui est aussi prévu. Je vous préviens déjà. Ce sont des gens qu'on va sélectionner spirituellement pour marcher. Amen. Amen. Il y a un certain Kayembe, c'est Kayembe là. Alors, je veux seulement que vous compreniez ce que je suis en train de dire. Dans ce match de Colombie, vous allez voir que les gens vont parler beaucoup sur Lionel Mpassi. Après match,
Congo a tous les réseaux sociaux. Yes, yes. Parce que il sera, le poids de Congo reposera sur son aile. Le poids de Congo reposera sur son aile. Il y aura une responsabilité pour lui de relever le défi. Je dois vous dire que dans ce match, il y aura un penalty. Ce sont des détails que je vous passe. Amen. Je dois vous dire que l'arbitre qui va arbitrer le match de Congo et Colombie, ça sera un arbitre qui va vous faire fatiguer. Vraiment. Et il sera méchant, il va commencer même à avoir des querelles, c'est quoi encore? Des disputes. Nous allons prier pour Chancel Mbemba. On a prié pour Moutoussami ici, n'est-ce pas? Oui, papa. Qu'est-ce que vous avez constaté dans les matchs? Vous avez vu comment il a souffert dans les matchs? Parce qu'on a prié pour qu'enfin que Dieu le parle. C'est ce qu'on va faire maintenant pour Chancel Mbemba. C'est pour cela, lorsque je prophétise comme ça, je veux que ces prophéties aillent même chez les entraîneurs pour qu'ils sachent qu'il y a des joueurs qui ont prévu de marquer. Ce côté Bangote et Talibino. Vraiment. Parce que moi je suis un prophète, je vois déjà les choses. Il y a ces joueurs-là qui devraient marquer. Vraiment, vraiment. Alléluia. Amen. Je ne fais pas ça pour winner, je fais ça pour le pays. Alléluia. Qui veut influencer ta vie dans la positivité. Amen. Toutes les choses qui te compliquent là. Lorsque je prophétise, les choses changent déjà. Amen, papa. Amen. Écoute, les choses prophétiques, on ne blague pas dans ça. Celui-ci est mon fils. Il est venu me voir au bureau. Il a dit, papa, voilà, j'ai un problème, ça, tout ce que je faisais, les choses sont bloquées. Il est entré dans mon bureau, j'ai prophétisé sur lui. J'ai dit, parce que tu m'as vu en sortant d'ici, je déclare, toutes les portes sont ouvertes. Il est sorti. Combien de jours? 4 jours après ça, on lui a appelé quelqu'un de beaucoup d'argent, qui a des carrières minières. Il a dit, j'ai senti dans mon cœur dans mon cœur comme une charge. Je vais rentrer dans mon pays, mais donc, il n'a pas dit le Seigneur. Il a dit, mais j'ai senti dans mon cœur comme si je laisse toutes mes choses sur ta responsabilité. J'ai hâte de mettre ma soeur le chocho, yambongo. Parce que là le chocho. Et puis yambongo mukete. Parce que la responsabilité est carré minier. Dans 3 jours. Dans 3 jours. J'ai parlé, mais il a cru. J'ai prophétisé, il a cru. Est-ce que toi tu crois? Retenez, je vous ai dit que le match de Colombie, ça ne sera pas un match compliqué pour nous. C'est le Ouzbékistan. Comment on est les Ouzbékistan. Mais nous allons prier parce que dans ces 3 billes que je vis là, normalement, il faut te prier parce que 3 billes, il faut les 3 billes. Amen. Mais il y a certaines complications dans les domaines spirituels. Mais le risque que je suis tenté de dire, que l'autre là, c'est garder ce qu'il y a encore, je dis. Non, les gardiens. Donc, c'est là où je dis que lui va relever certains défis. Donc, ma prière, c'est d'influencer pour que les 3e billes arrivent. Amen. Mais Bakalia Sololana camarade n'a pas payé à Kalaboui. Abela Moutouboué. Basololaka. Mais ça ne dérange pas que Nazana Bakali. Ça ne dérange pas que Bakali ait secret dans Anthony. Non. Moi je lui fais confiance dans Kibiso. Même si on a mon binemi na wana makambo na bango. Soko sepeli na ilo côté Sarah.
au sala qui déjà là il va liboso papa Kapi merci au sala qui là il va liboso biso soto mona qui ke au CP qui tende bakala ya mbé tonton Simon et anormal mais oh il y a qui nango isusu il y a 2 heures wana oye ko silika makasi parce que idée no ezani Bakalia ko ya a répondre au mabi boswana to go discuter après ozwani pour net nga ko zela ko swana to rando ngali susu te non ce qui n'oko Simon a finga nan Sarah et loko ni n'oko Simon finga non ba finga te iswayo est-ce que bata oyo sali na réseau sociaux ma finga oyo zui ongo bisanga ya n'oko Simon neza qui suite fin mais non maman ah na réseau sociaux ba finga mutu ka pona mutu binemie bele bat bakana na réseau sociaux ye mo kuta sala elote ya ka pona mutu exemple typique nga non Sarah to beba na poane ponga na côté la Benita normal mais nga na Benita on peut to beba na ki jamais na olobane ke Benita yo nga na bien na ça Benita to beba na ki na yo po air vidéo no bimaka Sarah sale la ko ba live na YouTube nga na pexi Sarah boy nga na Sarah to beba na yo mo yebi ke Sarah nga no to sona te nga non to zo problème te mais to sala binemi est depuis 2022 ti 2000 ceux qui 25 ceux qui 26 pour nanan pour nga na côté la ki Benita donc eza normal ko côté la mutu eza pe normal ba finga opo na mutu ogozana ye na réseaux sociaux eza kana bon eza le quoi manipulation eza pour ba affaiblir yo et ça m'étonne na batanyo so yo sali na réseaux sociaux ce qui est loko eko soyoto eloko eko beti so mutema pona noko Simon afinga ki opona Karine Bakali okyo yamba noko Simon te Bakali aza chinois te ayambete pourquoi Bakali a mwana ngate ana droit ça nyonso lingi Lobeza 12 vous allez me clair que Karine yom to tinda Bakali mais je crois que ça yo yebi nga biebi kenga na hypocrite nga so ko tinda no tinda Bakali te Bakali a mwana ngate même bamboka oku bazara na la Chine mambo ebele basala sanga mona yeba mambo musuna yaka kwa sime na réseaux sociaux po baza batu nanga basi ba BBC na kokiko tika bangote mambo ebele bamboka mambo ebele ba chinois basala na ba live na tomboka ka na yo ki on a retard mais bat baye barate ki na siliki pourquoi parce que nga na za jara bato yo na lia kalino pona batu nanga nga na za jara soko zana nga okoyi to okoyi ensemble to telemi na ebiso pe ke poanyo sala ki tasko to koyi mais non laksa mokilité ke na sepelité ndengo koyi singa nga na unta bongo yango mona ba tebelo tatantu Karina tinda ba chinois na ye Karina sala te ba chinois nga ba sa mabe ba sa malamu nga na kokoti la bango kaka na privé nde na koyebisa bango ya il fallait pas baza abayebi ba conférence ça la maka mais to ko pesa nde batu opportunité teke na iya na banzo gangela ba chinois ba mama batu ba papa batu ba responsable ba yaya to ba leki o baza ba leki pa na nga o ba bundela kanga so eka ba sali lo mo sepeli singa te na ya bino bo sali wa non ta bolamu so ke yinzi monga mona bata makana ki di ba la Chine bimaka so la Chine peut gaffer no ya na sime na kotiango e bébé bongi na privé sikoyo mboka na nya sala ki boy maman Emerance koti na conférence maman Emerance te nani o mutalobela ki nani o mutatinda ki koti sa ye to sololi na conférence chikicha c'est la famille ngana marchaka bongo ngana sedara te ke mutu azaka na nga mutu alobela ngana omona e indeli na tiki ete ngana za jar yake okoya te c'est que so ozokoya to okoya ensemble so que za okoya yeba ke tozokoya elongo là c'est Karine moi je suis comme ça donc par là ils apportent expliquer que mambo ebele kote ça na la Chine yaka décision na ngate mambo ebele ezaka na surtout ki bato ebele pa mona onzeli na privilège ya mboka opesa ye bapete na privilège yake te so eza na mutu na gangelaka na la Chine momba koleka mboka za te
et mboka azwa kanga kotu la baron na réseaux sociaux azwa ngai yana epo mambu msunga na lobela mboka so na lobeli mutu mususu wa chinoise mususu olongwa la Chine okende nga na lobela mboka maloba mususu moni mboka tangisi na maemisu mais mutaye bien ngote wana yaka ba preuve non ngana la kiso que biso to na droit yo gérer ma qualité parce que biso mon ko se gérer c'est difficile. Tu as ma casse, non, non, il y a remis gérer tes bisomoko. Donc, deux fois, tu auras toujours un problème, bah, les à côté. Mais tout ça, rendre effort. Bah, les à côté, na biso. Et ça, la faiblesse, na bisoté. Tout ça, là, effort, il y a des défauts, na biso. Et comme un point fort, na biso. Il y a un peu la Chine, bah, ma casse. La Chine, c'est bah, côté du Cameroun. Oui, parce que biso, bah, faiblesse, na biso, to ballon, là, on est comme ma force. Biso ko lela na biso eza passion mona ma emiso na biso biso to lela na kati non lela mais boye na lati bateni babal na chargé kali parce que yo yebaki que Simon afinganga pona Karine. Oyebi que Karine soro vivra boye ma sœur obeba na batebele oyebo na bat déjà pour au monde qui à la base ozoluka problème place problème ezate Sarah ana la Chine on mto so na été bakale asali live na noko Simon mais yo ye Karine soko vivra boye obeba na batebele ngo moninga na live nga Karine de na vandi bo nga isina sola na noko Simon na vie nanga donc selon yo Sarah il faut nini il faut que le quoi noko Simon so epé afinga nga to afinga yo ana la Chine mutoki lobisete te Sarah nga na kinaka na makambo bongo te chacun pour soi Dieu pour tous nga soki na bandi ko lobanga lobisa batu te o bafinga nga ce que ndenge na lobisa pe yo te nga ma finga pona nga c'est rien du tout na calculer ma finga te donc elo ke koki ko empêcher nga na so isa Simon ezate non tala ko finga nga te poso na ndo tala ko finga c'est que TikTok mo bimba no lobisa nga mutu te et là c'est pas moi nga na motema ya ofingi nga lelo ofingi nga lobo finga lobo kuna soki eleki soki to kutani il faut to solo parce que lelo kande Simon nga finga nga so ba bina nga lelo akufi non bimsa 300 on a cotisé et ça sert à rien même devant Nzambe na bimisa po na ibembe ok tom su mutanga za ki en vie azanga ki en hôpital nga Simon injure ni nga finga nga onga no chongo na mutu to ki nga na okoma na niveau lokwa bakale za kamana na ibise ko yambete non Sarah non déjà o akize nga non na mambo na yebite nous sommes des akoluka ba problème parce que ceux qui ont suspecté li kambo ceux qui le biki ah ndé na moneli bakalina Simon on dit Karine ebi makambo omoni ceux qui le biki ah ndé na omonela bakalia yambi Simon Karine okoza na sima benganga wana WhatsApp na ngato benga na kanga na oto ka collègue na biso moko loba na Osara aba Sara lelo wana ba chinois mais non c'est ko kalate pona comportement na yo boko bebana yango bandit et c'est biso yo welele lo na ba chinois Simon batazane chinois tazaka no ko arita to welele na biso na yo lo te metande ngo bandi et lo ke tininga na sa live ezapo na ko stopper ba chinois oyo ya mitu na ba moyo yo ngana ozana nga ya kulala ezana moko pelisane live kuna alekiseli o maloba. Et comme les sous bando benga azanani o mama boy o ezanga te mutamataki na panel mutango nani o chinoise moko boy to yebi atayete yango so na sali live eza pona ko kate hémorragie ke biso la Chine tozana problème na otepe to rozala kana ngote biso la Chine to aka makasi na ba piki rando boye énergie rando ezate ba responsabilité auto commune en lelo 2026 et permettre de tout soana et permettre tengana ina lobby yo ça droit de réponse to kena bara déjà na pesa bino ba preuve nyonso ngana ko ça rando te modérateur boti ko bloquer président Tony
Ba modératrice na ba modérateur bozo bloquer président Tony botika ko bloquer ye. Nga déjà na loba na koki suko sala rando te boui je t'aime. Na ko sala rando te po batu nyonso na sala na ba rando ba distraire nga. Po nga mwana nga liboso okokisa 4 mois prochain. Mais batu nyonso na sala na bango bana ba 9 ans, 15 ans, 18 ans, 20 ans, 23 ans, 7 ans, 10 ans, 14 ans, 17 ans. Donc, banana ba 17 ans. Ce qui guerre banjo ebisi ya zo sakana to bandambango en kima. Mengana na bébé ya 4 ans. Yende l'aîné de la famille ali bumunanga. Ce qui c'est en retard court. En tout donc maman pourquoi? Court. En courir n'a été. Et bien n'a été. Alors on a encore ta distraction te. Na bateau ba na ba on ba yebi ko courir. Yangana na yebi ko courir te. Yanga yebi kara net aja komi ya ko loba loba a expliquer ka nyonso. Maman, pourquoi t'es venue seule? Papa m'avait dit qu'il vient tout de suite. Maman, mamie m'avait dit que maman Karine va venir demain et maman Karine est venue aujourd'hui. Maman, on m'avait tapé ici à l'école, ça m'a fait mal, j'ai pleuré. Maman, oh ya yebika ninga sa komine mutakolo bana ajo na komi kaka bon, on t'avait tapé. T'inquiète, papa sera ici les week-ends. Papa travaille. Ah, papa t'avait dit OK, on appelle papa. Oh ya na minute is important aluba luba kama kambo on l'accès ko luba kuna na néerlandais na français. Manuela c'est taso Manuela c'est tout métier Manuela c'est. Manuela. Ntala na bataka kwa métier Manuela ko soit akoma ka bikoma koma na ebiwe. Mais faut la musalaire. Ana sasa tilo bambo katala kuna. Manuela okyoza na musala surtout dans ndenga mataki ya lobi l'hôtel. Ye teaza. Ah, OK. Quand il va amuke na kitana naye. Voilà. Non, Patrick okita. Benganga mona mai, mona mère. Ah, si mona finganga pona yo. Comment bakale okyo yambaye? Ngapi na biso ah bon bakale yambie balobi ni ah tala balobi boyeboy ah bon? OK, toko tsa bakali na conférence. Bakale yambi Simon lisusu tala Simon. To yo ki paye parce que yé pas na ba raison na yé. Après tout tali que ah bakali so sala mabe bakali prochainement ko sala te talaka ke les épées muninga to se to moni ke yo saro kanisa ki mabe saro moni yo to zwa ki on mabe nzoka ya sala ki on a idée o yo kanisi te engeza lelo moto soli na WhatsApp esili parce que o sala ki on de live au CPLT lobo yo sala ngo live à 2h o ye ko akize nanga siko tu o akize nga na viva ka boye to zo beto 12 na minute on ba nuka nzamba lola likolo ngana na soula na simote bakali azawa na tuna ye to bakali apelisa live so nga Karine sina tinda yamba simo est-ce que ngana on peut ba yamba simo fona tinda bakali mboka za musane ni et puis nga sina na poso yamba simo nga mona pelisa ka panel boye no loba bo bengela ngana ko simo on mata asengi demande na yambie na poso na le ka gauche droite te Sarah nga senga hypocrite te ya o ndenyo kyo kotsa nga kuno kyo boaka nga na classe yake soko vivra boye 12 ani ba robeta yo est-ce que ça rapport ba beto 12 non yo c'est que yo ennemi gérer no Simo pour muta les yeux faut toucher Simo ah siko do ba analyse union sociale ka donc réseaux sociaux banda yo banda expérience union sociale donc to yo ba yo boaki mando ki boso Simo nelo ni Simo alobaki ya Sarabatu misusu ba tu pété ke yake elo mo boza na ngwe loko to commissaire ngwe loko non maman non parce que on a oka ki voice lobi ke ifaki bakala lo bana Simon asengo pardon siko ngane ngo kosenga makambu boyeke to beto 12 o senga nga pardon je n'en ai pas besoin donc deux fois ça on a raison ba garda kango kolingate ozana raison en même temps perdre raison comme une tort parce que ceux qui n'engé bakalia yamba ki Simon batangi komono ozana droit au CPLT eza normal au CPLT parce que Simon a finga kayo Simon
il paraîtra banda ko fingo po ngana mataka na live non et normal aussi lika mais est-ce que normal te o banda ko kanise la bato et ça normal te comme isango lokola sujet bato ba swana po Simo bakali yamba ki Simo au moins te gena yo mo opesi Simo kiti mo o azaki na ngote do elo kwa yona bakali sara lelo bo kanga mabinemi yona bakali bokolo banate po bakali yamba Simo ah yeah. Ba mambo somo ba grango lokutu ba bimaka ba bipaka minene kutu Sarah et puis muto ba kanisela ka ekyoza muto bo solate ngana to sola ngana to bengana ngana to sola ngana to bengana Sarah so kanisi likambo ko kwa kizenga te parce que yo akizenga ngana zana ba chino musu baza normal musu ba maboma musu baza ba incompréhension chino moko peliselo live Sarah yo oloba su karili mutatinzi nzoka ngakutu no yeba na mambo ile kati ngana zakata mso moni ngande na Belgique oyebite so na pourquoi non là na France donc encore zana ngana autoroute na zo katira na ba frontière yo kanisa ndeba ofinga ngambo karili mutatinzi ba chinois nzoka na ba chinois na sutuka kutu ceux qui ont 12 ans, ils ont 12 yaya. Tu as 12 na Simon na ngamono na maîtrise kete na na sola na yete na yebi na esprit ya Simon te na yebi pete ta mususu a côté l'Henrietta eza solo batinzi azo mekabiso donc ngamono ko na maîtriser qu'est-ce qu'on a beto 12 na moto na maîtriser te ata yo mo Sarah quand même maman avant qu'on cancelle likambucho conclure zalata na moi 2-3 preuves au sangisi ba preuve on a des permettre ce au boulé qui était et loko boninga ba betanga boy neti boyo kanisi o timbi te et bimiso lokwa problématique lokwa ozo lukande likambo eza ko timba te parce que neti nga o akizenga na mambo na yebina ngate do yo bimise nga na tindi bakali a embasimo po Simon finga ki odona obeto 12 no saloger et puis ko yoka na malobano oyo o po ba chinois mais Sarah la Chine ba osali kambute o nga na pekisi bango la Chine ba na droit yo sa nyonso sauf le côté à part que comme na matoi na mona o mabende na webisa bango aussi longtemps nga mona lobi chute ba na droit ke na live Simon bazana droit so pe ba solo libie so pe ba panzani kuna wone komi mambo mususu menga nkolo bana monte ke bokele iva simote bo solisa simote bo sala simo bote po fingenga ngate ya na contrat nga kuma finga simote nga pona nga en fait ya parmi ba dernier souci do o afinga mama finga mon après et kanga manga ne longité do yeba ke sa ko selino nga makambo Pourquoi c'est nous la macam? Kali parce que yo ye baki. Ok? Ah, et le bâti pourquoi? Message nanga o non sala pour na prophète Charles. Soko bi prophète Charles atinde la prophète Charles message oyo vidéo oyo. Prophète nalobi boye naza prophétesse et eloko moko matinga la motema to molimo la nzambe toucher nga la pesa message oyo ko s'inquiéter te ko yima pete ko bate me nzambe pour ko salinga boy non nzambe asaka likambo nyonso ndenga lingi oji pe ko arriver ko zo kino message bien mais batu bazaki na prière te batu bazaki distrait prophétie ya nzambe ekokisamaka mais ezala ba prophétie mususu esengaka il faut batu bazala makasi na prière po ekokisama yes moko mususu nazala kolala nazoko na molibo bazobisa ngai bondela makasi pona likambo ekokisama bondela makasi be pona message ozwaki ekokisama cela veut dire que tant musala nzambe azui message na ye akokozwa message na 100% vrai puis clair mais pour message on est kokisama to
likambo wana ekokisama na vie ya mutu to likambo oyo apesi message oyo apesi ekokisama eko elata nzoto esengeli na bato bazala concentré esengeli na bato bazala disponible surtout mpo bamotive prière mpo likambo wana ekokisama. Donc prophète na koloba na yo kosinquiete na eloko moko te kosinquiete na eloko moko te kopesa mpe nzambe foti te koyimayima mpe te towa liboso prophétisaki kitoko makambo yo prophétisaki ekomaki ekokisamaki correct kaka ndenge prophétisaki kaka ndenge mpe ekokisamaki ya mibale oprophétise mais peut-être se trompaki to peut-être bato bazalaki concentré te na prière yango kokisami te mais nakoyebisa yo oza mosala nzambe continue kosala nzambe kotala makambo yango bakoloba te makambo ekomeli ekomela bato nyonso ekomelaka prophète nyonso ya nzambe abengama ya nzambe asala déjà baerreur to apesa message bato bazala distrait message ne kokisama te voilà yango ntongo prophète azoprophétise na vie na yo soki aprophétise likambo ya malamu ezobima na énergie positive soki oza distrait likambo wana ekokisama te soki mpe ozoyimayima likambo wana mpe ekokisama te. Donc soki bozwi message prochainement soki mosala nzambe aprophétise loko moko na vie na oto likambo moko lingaka kozalaka na kondima ke loko prophète alobi ekokokisama na vie nanga mpo komona ekokokisama surtout il faut kolinga kozala ngo mingi na prière kotiongo mingi na prière mpo ekokisama parce que le diable akocombattre yango surtout baprophétie ezaka publique mongunda azomona adversaire azomona aolingaka ngango abloke yango eza bila baprophétie biso mpe eblokamaka spirituellement ozomona so esenga bato bazala motive na prière prophète oza nzambe nzambe abenga yo kotala bajugement ya bato te kotala ndenge bato bazokritike yo te ndenge bazokritisa yo te opesaki prophétie liboso bafingaki yo te ekokisamaki voilà pourquoi kaka ya mibale ekokisami te nde bafingi yo non oza moto okoki mpe kose trompe okoki mpe kosala ozwi message ndenge mosusu otransmettre mpe au contraire eyarrivaka toujours eyarrivaka na moto nyonso tu ngai nakofélicite yo nakoloba no kende liboso continue prophétiser koyoka soni te continue toujours nzambe aza na yo molimo na nzambe ezotouche ngai nayebiso message onayebisa yo oki oza ya nzambe que ça soit berere badefo na yo to ndenge bato bakozwa yo molimo wa nzambe abi na ngai nayebisa yo ke ye abenga yo ye nda mpona yo alinga oka bongo osalela noka bongo eza mpe signe jésus eza mpe signe ya élévation na yo nzambe aprofite na occasion oyo aéleve yo nzambe aprofite na occasion oyo aéleve yo akoéleve makasi oyo eza ebandeli oyo bando opesa baprophétie bando okokisama arrivé donc kosekete leloko moko te me nzambe azobisa ngai eza élévation na yo esengaki eza na nzela wana élévation na yo nzambe atrasaki yango eleka na nzela wana bato bazala bata molimo to bakomprendre na bango eloko moko te donc zwa message na considération zwa message na motema no mobimba oza ya nzambe ozwaki message na yo bien oza ya nzambe donc otalamaka bato baoloba te batika bango bafinga bazomema mikumba bango bazokobimema malédiction yo oza ya nzambe courage prophétiser continue à prophétiser sakola papa sakola nga na otyo na prière na otyo na losambo labi nzambe soutenir mosali na o nzambe alesangaki oeleve yo eza signe élévation na yo eza signe ebandeli élévation na yo nzambe aloba pambola o na prophétesse nzambe abenga ngai ya mosala moko ya pasi oyo bato bayebaka te me nga na osenga na yo courage kende liboso pambwama napamboli yo napamboli vie na yo prophète napamboli bana na yo napamboli génération na yo napamboli yo fuluka okende liboso avance nyonso yo kosala kosimba tika ete nzambe na ngai yesu masiya aeleve yo na benir yo napamboli esika bato baomodire yo esika bato baofinga yo esika bato baloba mabe mpo na prophète ngai napamboli yo yesu masiya pambolo na kombo de Jésus Christ amen merci.
Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toutes les vérités.